Genèse chapitre 38, le premier verset. À ce temps-là, Judas s'éloigna de ses frères et se retira vers un homme d'Adulamim nommé Ira. Nous allons comprendre la Bible une seule fois. Parce que si je parle de Judas, vous comprenez directement c'est l'enfant de qui? Hein? L'enfant de Jacob. Jacob a conçu Judas. Il a mis au monde Judas avec qui? Il avait plusieurs femmes. Allez, on y va, on y va. Jacob a bota kenanani. Fallait déjà donc moko na bana ya Jacob. Je pense que ça passe hein? Ça passe. Et ça les cananon. Et ça Judas oyo ateka ki yesute. On a zongi na histoire wana. C'est une famille que moi j'ai beaucoup parlé sur cette convention. J'ai beaucoup parlé sur Jacob, sur la famille d'Abraham. Nazo memayo pour mon que Bible la suite logique ninge kangami. Je suis venu aujourd'hui pour parler des alliances et pas mettre le point parce que ça mon nene et ko yaka le musuna kati ane na église soit la activité boussous mais je suis venu mettre la virgule. C'est-à-dire na ko lobela sou alliance te loba na ba exemple kaka. Les gens sont là mais na zui passage yoto ko la ngona bino. Judas s'éloignant de ses frères. Tu connais ses frères, non? Quels sont ses frères? Les Joseph, Youssoufou. Qui encore? Ah? Le Ruben, les Benjamin. Ah, ça passe. Il se retira vers un homme d'Adulam nommé Ira. Là, Judas vit la fille d'un Cananéen nommé Shua. Il a pris pour femme et alla vers elle. Judas a pris Shua comme sa femme et il a sorti avec Shua. Et Shua devait enceinte et enfanta un fils qu'elle appela Elle devait enceinte, elle devait encore enceinte et enfanta un fils qu'elle appela Ona. Donc Shua devait encore enceinte. Donc la sainte de Judas encore. Et cette fois-ci elle a enfanté un fils qu'on appela Ona. Elle enfanta de nouveau un fils qu'elle appela Sheila. Et Judas était assis quand elle enfanta. Et quand les enfants commencent à grandir un peu, elle était l'aîné. Judas prit pour elle son premier-né une femme nommée Tamar. Elle, c'était l'enfant que Judas avait enfanté avec qui? Avec Shua. Elle était le premier-né. Et comme elle était l'aînée, elle a grandi, on l'a pris comme femme Tamar. Premier-né de Judas était méchant aux yeux de l'Éternel. Et l'Éternel le fit mourir. Alors Judas dit à Ona, comme ton frère vient de mourir, on ne peut pas faire autre chose. Alors toi va vers la femme de ton frère. Prends-la comme beau-frère. Et
fais une succession, une postérité à ton frère. Le coin de kono akufi yokoba na tina ete opesa bokitani ya ndeko na yo mobali. Voilà. Daddy, come on. Loba makambo. Makambo. Loba wana libala ba dadi Rome yango na libala mama dadi Rome. Yebisa voisin libala mama dadi Rome. On comprend que biloko ngo ezalaka lokola yana yo akufi sala autre mezate ona lokola yo ye hein parce que azalaki na aboti ona aboti shela l'air akufi alobi ona yo kena kozwa mwasi ya grand frère na yo po o continuer sur succession mariage ya prolongation babota ebele abato bayaka na sima. Mais écoutez, la Bible dit ceci. On a sachant que cette postérité ne serait pas à lui. On a amoni que bokitani wana ekozanango ya yete pe intérêt na yete. Cette fois-là, lui il a vu que ce n'est pas digne aux yeux de Dieu. De prendre une femme qui était la femme de son grand frère. Mais le mal est qu'il a accepté. Il sortait avec cette femme-là. Au lieu de verser ses semences, la Bible dit, le verset 9, il s'essuyait à terre lorsqu'il allait vers la femme de son frère. Afin de ne pas donner de postérité à son frère. Moi, peuple de Dieu, ce qu'il se faisait, comme c'était une génération maudite, Dieu s'est fâché qu'il les fit aussi mourir. Alléluia. Amen. Il y a ma famille mususu okota na kati mabe okota pete mabe. Alléluia. Amen. Akeye pa moi aboya bino na ko bima na mwasi na te posa mwasi ya na ngai. Mais par après akeye kaka. Mais comme il est là ko tika ba semence abimi azoboka libanda. Azongi batika semence abimi azoboka libanda. Nzama siriki. E ba semence na ngai ekoke libanda te. Wana osaka na ngai abomiye. Si on va se poser ma question, nous avons un problème les agini. Naina maté amoko ça tellement compliqué pour na bouleverser ma cantina pour na tali ça comment est-ce que Dieu agit. Ce que yo bana ko banzambe siko za okansani. Ya boyi ko bibanaye. Et c'est là que occasion moko ya bien. Mais par après na monoko wa boyi, mais na nzoto asali nini? Asali. Là sur ba semence aboki na libana nzamba bomi. Il s'essuyait à terre. Nzamba bomi. Ba semence lo libana ba boka ngo pa pamba baza ba professionnel. Nzamba mana oboma pona ngo. Mais awa lelo ba baza ba professionnel. Na boka libanda. Na boka libanda. Alléluia. Era zalaki kopesa nzambe kana nzamba silika ki abomi er. Et puis on a ayeko kuzwa mwasi ya er aboya ki mendimi ye melela zo bimana ye. Obi mwasi ya yaya ko bimana ye te. Nzamba bomi ye kaka pona semence wana teme nzamba bimbomi ye kaka po osaini. Ablobi na munoko ke succession ne kozala malamu te na mission na nzambe. Mais na simanda kwa salini. Ake atobwa ki ba semence na libanda. Mais essentiel o salini. Kobimana muntu ya makambo semence te bongo bato baza ba incapacité sexuelle azana semence bimaka te ese nzama na problème ya semence bima ubi obimi na muntu bato mususu eloko moko tasalaki na ngai akaresaki ngaka ka asiminga okwei na ye soki eza bandeko sini malédiction tina 4e génération. Trésor. Oui, papa.
Très sérieux. Hein? Très sérieux, Daddy. Bata semence na seba comme nie. Ba mo ndé nzama boma moninga na bango. Tout na voisin, yo peut-être. Musa zungi sabi ero na ondima. Alors par rapport, Juda dit à Tamar. Penasima nango Yuda alobi na Tamara. Sa belle-fille. Mwana na ye bokilo mwasi. Demeure veuve dans la maison de ton père. Kende zonga tikala mwasi azanga mobali na ndako atata. Jusqu'à ce que kino tango oyo Sheila, mwana nanga Shea, mon fils, mwana nangai le dernier, oya suka soit grand. Akokola. Parce que tu étais marié à Er. Pamba te yo balaki Er. Er est décédé. Er akufi. Et j'ai envoyé Onam. Pena tindelaki yo Onan. Dieu l'a retranché. Nzamba longoli. Alors rentre dans la maison de ton père. Zonga nanu na ndako atata na yo. Et si tu vas là-bas, soko kekuna, nous en entendant, on entend que Sheila, qui est le cadet, puisse grandir. Biso na bonkutu tozo boko la Shea il parle, Juda parlait ainsi dans la crainte que Sheila ne mourit comme ses frères. Nzoka yaba ne kolobango na mayele na mabena kobanga ka ete Sheila a été décédé parce qu'il était méchant aux yeux de Dieu. Era kufa ki pamba te azalaki moto na kanda na miso na Nzambe. Mais on a été décédé parce qu'il était sorti avec la femme de son grand frère. Kasi Shela akufa ki pamba te yabimaki na mwasi ya yani ya mobali. Et Tamar ne veut pas aller dans la maison de son père pour qu'il puisse attendre là-bas jusqu'à ce que Sheila va grandir. Sikoyo Tamar alingi kozonga na ndako atata na ete po avanda wana azela kino mokolo. Mais son père craignait de lui donner Tamar parce qu'il risque de rester sans enfant. Papa na ye Yuda bane kobanga kopesa pe mwana ne ya pa Tamar azobanga ete atikala. Après la discussion, Tamar est allé habiter dans la maison de son père. Sima na kobongola maloba wana Tamar akei kovanda na ndako ya tata na ye. Les jours s'écoulèrent. Mikolo eleki. Et la fille de Shua, femme de Juda, mourut. Mwasi ya Shua, mwasi ya Juda pakufaki. Lorsque Juda fut consolé et monta à Timna vers ceux qui tondaient ses brebis, lui et un ami Ira, le Dynamite. Tango Yuda balendisaki botema na ye pe akendaki bongo na Timna côté esika oyo ezalaki ndeko na ye pe moninga na ye Amir. Quand Juda est parti, on a informé à Tamar et on lui dit, voici ton beau-père qui monte à Timna pour tondre ses brebis. Petango Yuda amati na Timna baye koyebisa Tamar oyo azalaki bokilo na ya mwasi azongaki pa baboti na ye. Alors elle ôta ses habits de veuve. Elle ôta ses habits de veuve. Ye pe alongoli bilamba na ye ya mpili. Elle se couvrit d'un voile et s'enveloppa et elle s'assit à l'entrée de Naïm. Alati elamba ya kitoko pe albombi elongi na ye pe avandi bongo na ekoti ya Naïm. Na nzela oyo na Timna. Car elle voyait que Sheila était devenue déjà grand et qu'elle ne lui était point donnée pour femme. Pamba te pona ye abane komona ete Sheila kolaki déjà kasi bapesaki ye te lokola mwasi. Donc la promesse n'a pas été faite. Eli koloba ete o balakaki ye Juda la vie. Juda amoni ye. Et il a pris pour une prostituée. Amoni abi oyo ndumba kitoko. Il ne savait pas que c'est sa belle-fille. Ayebaki te ye te wana bokilo na ye mwasi. Parce qu'elle avait couvert son visage. Pamba te abombaki elongi na Il l'aborda sur le chemin comme une prostituée. Akutani na ye na nzela kosolela lokola mwasi ndumba pe alobi. Laisse-moi aller vers toi. Tikangana bima na yo. Il ne connut pas que c'était sa belle-fille. Pamba te ayebaki te wana mwana na ya bokilo mwasi. Elle dit, j'accepte que tu sors avec moi. Mwasi pa alobi na ndimi obima na ngai. Mais que me donneras-tu pour venir vers moi comme une alliance? Malonga yo kopesa ngai po obima na ngai lokola boyoka. Comme un contrat. Juda répondit, Yuda yo azogiseli je t'enverrai un chevreau de mon troupeau. Ngai nakotindela yo ngombe ya mobimba. Elle dit, me donneras-tu un gage jusqu'à ce que tu m'envoies?
parce que tu dis que je te donnerai, tu vas m'envoyer un troupeau. Mais laisse-moi quelque chose pour que je sois sûr que tu vas m'envoyer les chevaux. Alobi na ye, lokolo lobi ke na opesa yongombe ya mobimba. Siko lokwa toza siko koyi ko simbisa ngai eloko moko ozo talisa ke yo kokokisa mokano na yo. Il répondit, quel gage te donneras-tu? Elle dit, ton cachet. Alobi na ye, pesanga bongo cachet na yo. Ton cordon. Pesanga bongo ceinture na yo ya mokolo. Et les bâtons que tu as à la main. Pesanga ili imbi na maboko. Afin que tu sors avec moi. Natina ete yo obima na ngai. Il le lui donna. Azwi biloko apesi. Puis il alla vers elle. Pe abimi na ye. Et elle devait enceinte de lui. Pe mwasi wana akomi na zemi libumu ya tata wana. Parole du Seigneur. Praise the Lord. Yesu maboko asamalam. Est-ce que mutuma ko pesanga amen. Nazo kata amen o lemba wana. Amen na mwa makasi. Encourager nga na mwa amen na malamu. Non, encourager nga na loba mwa muke na amen na mwa malamu. Je vais clôturer aujourd'hui pour les alliances. Je vais leur dire que je mets la virgule. Judas était parmi les enfants de Jacob. Et après quelques temps, elle va coller Judas séparé na bande konaï. Ake musika vers les Sulamites. Et puis kuna ake kolinga mwasi. Kota kele kolinga mwasi. Aboti na mwana mwasi wana mwana liboso komo na er. Et puis kozanga kobosana te que Jacob tango azalaki et pas ya beau-père na enani. Hein? Et pas beau-père na enani église. Aïe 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 aïe. Chez son beau-père c'était qui? Laban. Azalaki contraire là-bas pour là-bas pesa enani après que ça ait 7 ans après ça enani Rachel. Mais après mikolo là-bas yako pesa enani. Hein? Après c'est Léa. Et par après, Nakanda wana azongeli kosala encore 7 ans pour Rachel en entendant que Jacob a commencé à kobota bibotela mwanza. Oli asa kobota bibotela bana nyonso babimaki libanda ya promesse ensemble. Tu vas être d'accord ce soir avec moi que seul moi natikala qui na contact na promesse ensemble c'était Joseph pour abotaka ina nani na Rachel ozalaki femme oya désiré qui peut passer l'alliance. Et puis si mami kolo bana bana ko bota entre autres abota na Léa abota na mwana musala Léa abota na mwana musala ya Rachel. Comme va former ce qu'on appelle aujourd'hui les 12 tribus d'Israël. Na 12 tribus d'Israël, Judas baki mwana moko oyo akabwana kina ba côté akomaka malédiction tika qui est liberté et bana ko landa toujours na sima parce que zaki libota ya alliance. Ce qui na bina ko suki sa alliance il a un message mususu. On va confondre, c'est pourquoi j'ai pris ce message. Kaka pour comprendre que les alibota wana Jacob, oya bota kabana par-ci par-là. Et puis les Judas qui la mboka mosusu, ake kolinga pe mosi na choix comme ko bota. Aboti mona liboso Aye ko bota mona mibale ona. Aye ko bota mona misato Shela. Bible lobi Nzambe abomaki Shela. Teke poni makina mosi abatu. Kaka po Nzamba silika kina ye, Shela aki méchant. Amanoko banga Nzambe te, aki motia mabe, c'est pourquoi Nzamba longola kai. Lelo esa pamba lelo. Lelo koza nombe méchant oso bika. Okoza nombe méchant oso vivre. Okoza nombe méchant oso dondoa. Mais ce n'est pas le cas. Nzamba kolongola yo. Nzamba longola ki Shela. Alongoli Et puis abaraka Tamar. Lelo bandi kola. Tatana yasula qui est moi si Tamar. Les élèves kufa Tamar atikali. On a ça. Shela pe azali. Siko papa kotola moi si ango to peseli mongo libala. To lieli ya moko tute.
Tout ça la succession. Écoutez-moi, peuple de Dieu. Bandeko toso baso inceste. Nansi yango potala kundengeni inceste na robo mabato. Na teyaki yo awa. Que nzambe mutu occasionnaka yango. Kaka na Ancien Testament. Nzambe a changé maloba. Et qui dans le Nouveau Testament kaka na Ancien Testament nzambe a changé. Akomi koloba. Nul ne peut voir la nudité de qui? De sa tante. Nul ne peut voir la nudité de son frère. Nul ne peut voir la nudité de sa soeur. Nul ne peut voir la nudité de son père. Nul ne peut voir la nudité de sa maman. Nul ne peut voir la nudité de motokomona bolumba tata mwasi na été. Surtout bino batabanunu. Kichuri. Et ça est comme ça inceste. Kaka dans l'Ancien Testament. Nzamba boya moi changer. Kaka ya moto okazonaki. Kaka ya moto kobola moto komona bolumba tata mwasi na été. Moto komona bolumbu ya na été. Moto ta komona bolumbu ya noko na ye. Moto ta komona bolumba papa na ye. Na kelaki plus loin. Koloba na message à balien. Tango yoza na âge à 18 ans, na âge à 20 ans. Ozobi mana papa 54 ans. Oh non papa ba futa bien. Au monde bolumbu tata sili malédiction. Bah, écart d'âge, salaka. Écart d'âge, c'est écart d'âge à 20 ans, 60 ans. Mon bali na yo a l'équipe na mokolo ya 40 ans. On a kindoki. Et ça va lier, on a lié en sa famille. Libala pe foyo ka mwelengi. Libala pe foyo ka mwelengi na génération na yo. Là, mon dazo paso bisu pe boye, osoka pe mbanga za mbanga génération na yo. Na lobi likambo. Na lobi ya. Oui. Mon dazo paso pe bisu mo ni ke no mbanga za génération nga. Les asa ko fiba yo mbanga bo, osoka to tout lo kwali boka lokola mutute. Et puis mali boso na sala 40 ans na sena moyo yo. Et quand tu as mandefu na tina na biki gilette à ta 1870 fois. Yebisa voisin manga les niveau na hote. Yo za mwana, yebisa za mwana. Luka biloko abana. Alléluia. Après qui a bloqué ma vie banduma nyonso tout ba koma bana malamu. Nazondi marqué après qui a bloqué ma vie bana nyonso mutu esalaka bien te ba osonga na normal ozako sa po bateya ki yote na te yango po osonga na normal yaya ata batata bafutaka bien mais a génération na yote luka monto ba okufa na ya pepre ko luka te monto ya kokufa lelo atiki yo su 30 ans na se na moyo yo otikala mona passe linga monto ya kokufa lelo après 5 ans yo kufi après 3 ans yo kufi. Les gens qui ne font pas maninga représenter. Okoloba tala tata na ngai ou betala chéri na ngai. Bato nyonso ozo ke na génération na bango nzamba pambola bino. Bokende wa. Nzamba pambola bino. Boya génération batata nzamba longola bino na batata akitisa bino na génération na bino. Maloba wana ezwesika au nom de Loba je reçois. Tobeteli suma lolo pe maboko asabia. Nzamba longoli. Tata ko tala ke lokola era ke imo ezate. Moi sango to baleli ya kufi atiki mosi continuité salama. Ayebisi ona alobi yo swai. Ona yebisi papa na mime. Wana za mosa grand frère na ngai. Na mona bolumbu na ende. Abime zoye tesola tangiwa. Pour une succession et tu nous donnes la postérité. Continuez musala pour que ça bisu ba kitani. Oye ba ko kitana. Mbawa libala to pesa sute. Yabisi papa n'a dit jamais. Et ça digne était la mission ensemble. Malgré toi, ça digne était à qui
akei akutani na Tamar akomo bima na Tamar abina obima na yo kapona bo mamoto mela ko bota na yo te to bima kaka po papa sepela na ko bota yo simba te à tout moment d'accord ka posa ko bimisa ba semence abwaki na se nzambe sikota na ninga zo boka na se ninga zo bima na mosa ya na yo nzamba siliki osomona yo mutu boka ba semence na se na kalanza mo za ko boma bato mais lelo to komi na temps grâce kufa ezali mais na bon moto aolonga lote mais na molimo so sala nini osi okufa semence musio boka na se nzamba pesaka yo sénateur moko ya mboko mais lelo boki na se sénateur na sa nini akei banda wana nzamba silika oseyaka pardon kaka soki oyibi oseyaka pardon ka soko tongi oseyaka pardon ka so escroquer mais bah c'est mas tu boka na so oseyaka pardon te c'est souiller par terre c'est un péché. Ah ouais, c'est un problème hein. Papa wana ka alliance kaka wana papa ina ngoso ba alliance aloba ki ba continuer ba alliance bonga kuma bi masoma kama ko se na wana pe comme sous problème nzamba cha semence kati na po ke para mwasi ba semence ba tumba le kutani et produire nani moto lelo zo boka ngona se ya nzambe nzamba cha kati na bato mususu ba na ngote ma pesi yango po produire ya bato mususu za faible produire kate mais yo zo boka na se c'est un péché yango zo mona se na mo to telemia wa bato baza epele mais bato mususu na molimo basi bakufa atambola ka baza moto akufa nzamba sa boka e tala kyo pa ki moyibi mokolo senga pardon ki moyibi nzamba limisaka obimaka na mwasi abatu mobala batu nzamba limisaka mais ba semence yo boka na se nzamba kanga yo ka wana et puis lelo babo mutu muso atala ana wana beto senga pardon bon semence za yo semence ya tata mwasi na pesa ki yo ana wana beto ko senga pardon mais c'est ça yo frère est-ce qu'on comprend que les autres longo za semence na se est facile nzamba boma ona abobi kapo na alliance kaka te abomi epe pona ba semence ozo sopana se soko mona ezata ko bimana mwana mwasi te tika ole ko zo ba semence oboka na se yo za onina mokusa ya koba ya ndenge nini soki okangami na posa na yo il faut sala ke loko yo lingi poani baloka yo bien dans la vie il faut marcher avec la perfection nzamba zelaka yo comme parfait pas longolo na kati ya minyolo la famille na yo. Tant que vous allez imparfait, c'est là où Dieu ne te libère pas. Bana lilo bananzambe wana. Boko na sia motema boningini. Lilo bananzambe wana e. Wana mosalobi papa tanga bien ce que et a péché. Allah que ça verset mon sou pas ça dit que non, ko boka na sia péché. Yango wana Dieu l'a retranché. Nzamba siliki Bible lobi il les tua. Et ça n'a pas basi musu bazawa azaka na posa lokola posa ya koba. Yemo rotina mwana mobali na makasi. Mais ozana période bien tabi aoboka na sebongo esani. Yaya azo bomela yo ba président de la République, azo bomela yo ba tuminene, azo bomela yo. Yo ko boka na seti. Yaza na problème te mais yo péché. Ba misupe ba se mibongo azeli boka na se tala na kangi parenthèse na fongoli parenthèse bon une minute nazo kanga yango obi vitesse bana mingi bazo ba se mibongo et puis ti lelo mwana mobala andima se mi on a te passe lobiki asala andima ngote po avani kimani andima ngote po obi aboka kawapi tala vitesse ya ba spermatozoïde suko zobi hein na vitesse moko oyo leyo yo kaka posa ya koboka na se wana yango deja sala kini vitesse nango leki même train eleki fusée ya grâce bato boyo kaka babota kate basaka masipetozoïde mais ezalaka na vitesse te. Mbangu pour que ne ko féconder au ville. Toi, les autres bakena boka na se ya
ebimaka déjà. Na monde wana spécialiste azakate. Soko yebi médecine spécialiste azate. Parce que le tout se passe au même moment. Et puis batumi balé bakose misa moi si mon côté. Et ça pratiquement impossible. Moi na foromaka, moi na zalaka formé après 4 jours té. Moi zigote wana e foromaka kana ba chance. Les petits pas au fil de ce fait qu'on va voir. Tu vois, la médecine dit que tout se passe au même moment. Quand à l'air wana, au comment on est en côté de matière, et ça pas mais quand à l'air wana, monsieur salami lito et salami loko salami, na l'air wana, nous se salama kana mbala moko. C'est pas dit que les mêmes jours la bimag na mi balé. Impossible. Loko la confusion ça siko na confusion ça siko na eloko nini yao na Ladonia. Confusion na Ladonia baso yebate est-ce que ça nani pour ba violer moi si mukolo moko ezo yeba na teke zemi ya nani. Je vais savoir papa pas la nakati papa dans zete ndako mouvement za côté wana sikonga na usani basi ba konana télévision konene ya mort télévision à chambre personne na kekuna na kolala avant pour ozaka yo moko na chambre et là les ça obi TV sur la lango yo moko so sali 10 minutes bandima yo ya chambre ça isolé ya salon et ça la mouvement na bango pe na chambre na bango pe TV à chambre ba kendaka te ba yaka na salon yanga to komo yeba na biloko wana mais ça ka muntu moko pour pas découvrir yango il faut pas ça là-bas l'examen, il y a pas d'ADN. Test ADN pour pas découvrir que ça qui est intel. Pour pas violer moi si mon colomoko. Mais attends pas violer moi si mon colomoko montaze misi ezaka mutumoko. Ezaka vitesse ya moko le kaki ya baninga nyonso nde yango ekendaki. Pour les toi violer moi si mon colomoko ba onso bakota kambala moko te. Ezaka l'un après l'autre. Mais na mboka ba ADN ezalaka te bo violer ki moi si abiono ya Ibrahim. Ibrahim ya ni yene yuma. Elo ndizo la kisaka yi. Tozela yabi matomona mbanga kola mo mutu ezela mo muke mo mukuse mo misapilo ko mutabeta ka sente neto kondi bakiza Ibrahim bongo pamba moto ndi bango ndeke bana nzambe se tokolo ba amen na kangi na longo le parenthèse na baki le tout se passe au même moment ezaka mbala moko si tu sors avec quelqu'un ezate ke batumi balé ba na ko mais au moins na yo pesa ye mokolo na bimena bino mi balé jamais moko kaka o azalaki na ya yeza ki lokola fise yango efe konaki bato babotaka te nde ezaka na makasi lisute soit ba tetar na yesi elembi ba yaka ngulupa mais o ekota kezala kaka moko ayo yebike na kati ya baspermatozoïde wana ezana manyoka na kati ezana makonga ezana biloko za matière na kati oyeba te mais ezali à l'aide de microscope ezali. Ça c'est la médecine. Ah, médecine exacte. C'est une alliance. On a koufi. Papa n'a pas réussi ta main à songa. Tu dois rentrer parce que au fond n'est pas le papa n'a yo. Pour ceux qui n'ont pas peur ça yo mobali. Il faut n'appeler ça au chela. Mettez la âge. Ceux qui n'ont pas peur ça mobali, il faut n'appeler ça au chela. Mettez la âge. Tous c'est la chela cola. Ce qui a collé, n'est pas repéré ça oui. Ce n'est pas un papa na. Tamara lomime. Ngai naza awa na bosu balaki ngai. Ce qui on nzamba bomeli kamuna ngeza wapi. Ce qui bongo pesa shela kola kana ngai. Papa n'a vu jamais. La Bible dit son père avait eu peur que ce qui a vu shela yako tira tato azanga mona. Parce que Nzamba bomaki elle, parce que elle a qui respecté. Et puis Nzamba yako boma ona pour akelako bimana nani. Na moi c'est yana ye. Azo banga ke soki shela pe mwana suka. Alobi abimana tamara Nzamba kosani David. Aboma ye. La Bible dit son père avait eu peur, il a repensé à Shela, donc il était Shela au Koufa, à retirer un bon pamba. Il y a un azuyé dans le mouvement. Abison on a un tatana yo, qui n'a pas vendre. On a surtout qui s'est un jour, on a un Shela Sanani, à Siabala.
Tamara pe amoni bokilo so insister shela pas amona muke Tamara songi akefa ne pas bango et puis là yoki sango ke shela koli ayeko songa yeko tala shela akeya songa tala shela amoni capacité shela komi nango aza capable ya ba ko pesa shela na yebisa ke même maman na ngai na papa na ngai babala na ki papa na ngai komaki maman na ngai mukolo par rapport à papa na ngai babala na kabongo parce moto abalaka maman asa moto azalaka liboso déjà et puis papa na ngai ne ko sala continuité ya mariage yango sala ke babala libala ya maman za mukolo parce que maman balaki moto agi na ye père aza petit moko boye ya bayana ya tikaka na sima ne ba grand na kufi ne ba ko pesa ye papa na ngai lolenge moko pe lokola Tamara ke ofana moni shela koli ba opesa ete et puis na sima awa Juda balaki shiwa mosi na yaki na ye akufi lela sali matanga retere de yesili alobi akende kote bato misala bazaka baboko la kabibwele babeteli Tamara solo abibo kilo na yo azokende kotala kote baboko la banyama na ye parce que awuti na dei mosi na akufi atikali célibataire akende kotala kote baboko la kabibwele na ye ba Bible lobi Tamara bini alongoli bilamba ya ba veuve alati vola kitoko ase maske ayena kwa ya barabara atelemi alalisi miso yango na frère na vie moi si basala kana yete yoko loko na yebisa yo moi so yo liki ete kokanga makape na yete poso le ba ko isa yo frère pour résister à ce problème. Au moins, ma frère, elle crie, c'est mignon, balabaka. Ngai jamais, ngai moi c'est chat, yo pengui, ngai jamais. Et là, ma frère, mon souba, ça, au moins, elle fait la vandi na baloba na nzambe. À quoi ya te? Te que pour fort, na pied, te que pour la dynamique, non. Te, à quoi t'as na kuisa moi c'est na lieu privé, que bango mi balé. Batali si yango ba parole la nyone aussi là et aussi là c'est pourquoi la Bible na makamo impudicité Bible lobi utiliser verbe béni verbe pakata fuir et ça m'a bé yango mona mwana soka muke soki bo réussir le ka âge à puberté té que avant âge à puberté embrasser bibali fini bokomi na 50% chance à récupérer boko rater ce qui nzamba lingi tout ko boko sani boko perdre il faut tout parent au sala que fort que âge à puberté et le ka mwana na yo moi 600 ka iba mibali aya ko iba mibali après âge à puberté akomona mibali ça normal ce qui va lobby na ye akoyoka mais ce qui moi na moi si embrasser mibali avant âge à puberté na lobby te ki aza akena fulu te chance à ko récupérer eza muke mais chance à ko perdre eza ebele parce que à l'âge de puberté la fille ne se contrôle pas moi na âge à puberté ayebi le mal te ayebi kaka les bons nyonso ya malamu obala kitoko et c'est pelaka et ça quand autres nyeke et ça la kabu madame c'est pourquoi mon âge à puberté ce qui peut akeko kwelela akwela peine sika bien so li pas beki ko le pas kuluna ici yo so mona kuluna za abomination mais so mona kuluna lokola raïs mais je vous dis yo so mona kuluna lokola muto asuka mais ya mona kuluna lokola Joseph Kabila yo yebisa mama vie eza wate ya oyo kayote ya oyo kabilenyo kuluna saka nini wa sala kaina bisika bikabuka nazo pesa ba jeune parents mayele ce que boza ao ba jeune parents nazo yebisa bino nous sommes pas des professionnels pour éduquer les enfants mais faites l'essentiel que dans ta vie que ta fille s'il va connaître les garçons c'est après l'âge de la puberté ce qui a connaître avant l'âge de la puberté chance à perdre et ça à 80%. Chance à récupérer et ça à 20%. Parce que dans l'âge de puberté, et ça, moi, je suis dans tranche de Clément, ça va. Wapi Clément, et pédagogue, ça va. Il y a quoi vanda wa na salité na yo uti soki wapi.
Vous avez salité? Et ça, le côté Clément. Baby, vous avez propre. Makamo sou ici. Parce que moi, oui, na solo bana ba limite. Il y a ko sou ka na Bible était. Hein, David? Faut que la Bible na profondeur. Bible, il faut avoir une connaissance universelle. Yo côté ya moi na kaka lola na lola te. Clément là ta propre déjà, ça peut. Quel est dans ma trésor? Oh, salité na yo. Salité à Clément, propre à Bato Kabankou. Tu peux dire que c'est un bon comme ça. Oui, c'est bonne année. Bonne année à Kabankou. Alléluia. C'est ça. Donc, lui, c'est ça ma matière. C'est ça ma matière. C'est un psychologue. C'est ça ma matière. Pemé na papa. Papa, ça n'a pas tout na pemé. Ça on a quoi, il y a un problème. C'est ça. Parce que la trans d'âge, mon temps, les canaux, comme à têtu. Moi, on a comme à têtu à yo karaté. À toi, l'obéli à yo karaté. Et âge, moi, on a mon à salinine, à coquille. Et ça m'a bien marqué parce que na âge, on a pas bali comme mon anine. Makila. Alors, ce qu'on a vu, maman, te, ou à quoi yébissé, mon makila, au comme na âge à usani, ya robota. Mais ba maman ya ba bololé ya ba yuma ya lelo. A ce moment on parle ba na ne bongo c'est que ça tabou. Loko ce moment on ça tabou a usunga yo. A usunga yo loko ce moment on ça tabou. Yebisa moni makile comme bimabo, comme na aja robota. Yebisa vérité yeba déjà. Soko meki pas même na 14 ans makile te bimi na 13 ans, moi na 13 ans ko sani akobota. Ate bimi na 14 ans, moi na 14 ans ko sani. Boye bimaka bango mbango na 12 ans ako sani. Ata moi na ko bima te ba osani ako pasola. Même à 11 ans, au moni tina na beke ko sala wana. Alléluia. Il faut faire beaucoup attention. Nous ne sommes pas des professionnels pour Nabana, mais ça m'a yé le to Kabola. Ba ngana yebi ke ba pasteur mingi ba ishuwa kana bana na bango. So ba pasteur ba 100 o ba ishuwa kana bana ba 94. Bosu ngana ba prière pardon. O ba ishuwa kana bana za ba bana pasteur ba zemisaka mango ba tina te mitulongo za ndesa ka biente. O milimo tatala mango longola kande yake pa bana. Ndeza wako bana ninge sala ngaya wana ebisi bino. Na banga wa Ibrahim abisi tu yo muntu ba prière. Ko banga ndesala ngaya wa. Nongo somo nanga wa mbongo ezate. Soki na kina mbongo lelo ba Patricia aux États-Unis kala. Eke kufela yo wapi? Ponga na tika la kimia. Ya so tala misu mabe tika la mwana ngazala minere pardon. Ata diplôme l'état azala ngote. Oyo ki sanga soni église pe et moyen na te ya suso a liboso yo zate. Pas tout ça va mettre ya bana na bisote non fait que donner des conseils. Donc ça m'a yé les mots te partager to mettre sur masia maboko za malam. Yebisa voisin ba qui a bloqué ma vie tozo pas moi na makamu nyonso yebisa voisin. Tozo pas moi na ba catégorie nyonso. Alléluia. C'était une école cette fois-ci. Et ça, la classe. Quand tu as ton papier, nous donnons la connaissance universelle. Nous soit moi parna. Pour nous bongo pas c'est banane bakunda kabiso lobi. Biso kunda ki parana biso la ki atuti ni bongo bakundi biso africain. To viva kana ba assurance décès, assurance maladie. So monta kufile to bandi cotisation. Mais mundele ne muntu azaka na assurance décès, azoboma na banque mukolo kufa bakesala nini? Ba ko kuna mais biso te, biso bimana ba poche. Alors ma poche en gros à bana na biso to bokola. So bokoli mona mabe causer la paix et le côté. Ba parent belé bazo ina bana lelo. Osala ka yini ni poser la paix ni. Osala ka eloko nini? Osala ka eloko te causer le côté. Osala na kata église so se misi de a 3 bango nyonso batanga te. Le bozo c'est ani. Ose misi a 3, ose misi a 2 ndeza. Batanga te le bozo c'est ani. OK, si mambongo poli ya bango.
Les bazo pesa chez la thé à se maquiller. Les papa yaki pa koufeli mwasi amoni na nzela luli. Amoni bébé amoni le quoi nani? Hein? Il a vu Tamar comme une prostituée. Abia ta mo se kobo. Acheli toy. Ye pa bukani. Andimi. Abi fula kele na yo. E bongo fele. Pas la prostituée et c'est la ligne. Tout cela. Est-ce que tu m'as repéré ça? Amen. Il m'a dit ça dans le balikambo. Personne n'a amené dans le balikambo. Le bagage dit come on. Yoka. Moi si nous sommes là la cahier ba pesi mbongo c'est qu'à prostituée. Tina nga suna kene na bakisa mususu. Yo soki obimi basali yo échange. C'est quoi moi c'est ndumba? Moi si bako sala échange na mpongo te na kilo a moi si. Moi si balinga kaye. To suna mobali na yo ko bima na ye na yo ezati échange na mbongo. Faut que ça échange na mbongo. C'est quoi ndumba? Yango moni ki ndumba ebandi le lote banda wapi? Bana na livre ya Genèse. Yango ki ndumba. D'après yo, au monde à Bachel, t'as na balabala, t'as na bon marché, t'as na limité dans 7e rue côté résidentiel, t'as na liboso à Mazarete. Bachel va banda kala, bana la Genèse. Et puis maquillage, on se montre que yon ne le maquillage pour se bien moitié à l'okuta. Y'a des sa voisin, Tamara banda maquillage yebisai. Quel niveau de maquillage à Tamar? Na lelo ke bokilo na ye azoye bateki wazanani bokilo na ngai abali se pa bana na ye combien de fois? 2 fois. Mais yeli boso na ye azoye bateki waza bokilo na ngai. Quel maquillage! Alléluia! Moto nyonso atiaka ba maquillage à makasi po ba bosa na ye c'est kazanani. Mama etumba totala na bilongiawa ebela wa maquillage bopoki notelema na balabala nini mwasi fo azalaka des fois naturele maquillage eboma mboka bana nzambe aleluya esthétique eboma velo aleluya maquillage eleki toyeba sute azalaka pembe azalaka mwinu excès de poudre nzamba pambola au frère soki sel moko epesanga mbongo seke sel wana aza na délivrance na vie na ye mama okota na ndako 1h du temps obenda boye okitisa o bakotala yo boye ondire banzoloko batata bateke me epamba oyo osali ya kosala oyo maquillage ya nini boye maquillage ekoleka te soki tokokoma tama okokweyisa bokilo nazotelema lokola mosali ya nzambe mwana mobali nyonso bakokanela na bamaquillage bazwa yo te nazosakwa lokola mosali na nzambe. Merci mama yozaka mwasi moko yo ye awa na basi nyonso yozali mama Maria mwasi nyonso na kati ya basi mwana mobali ya kobomela o miso na maquillage mona ye lokola Simbrick. Alléluia. Yatie maquillage alalisa o miso menzamba pesi yo onction mona ye lokola nyama. Yaya libale yaka na maquillage te libale yaka na maquillage te
Mama Lidi ni musanga na ebisa bango. Mokolo linga Mama Lidi azana chemise moko ya pembe ya le na pantalon moko ya ba série ya kala série ya ba wendo ya jean. Awa na pembeni awa na babar. Na sena lipapa. Chemise ya le ya pembe asia sokola ngotuo. Senge na kati esa nini? Mona na teke po na leme po asa sokola ngo mingi. Pantalon moko ba série ya kala. Et puis comment tu tongi le kola ungaro awa na babar pembeni. Nali papa yes ikafandaki magetu etawana motema nangezo kufa onsona ye mokolo wana esali malgré etawana motema nanga ekufa motema ekufa alléluia papa lui je te dis frère leo nazo alliance na sala nini na latisai ça voisin maquillage à libérateur maquillage à libérateur maquillage à libérateur attention maquillage à libérateur maquillage à libérateur maquillage à libérateur maquillage tamare allez ça voisin longola yango longola c'est la koyoka mololo et fongola lola. Alléluia. Oya obeba. Oyebi ke batu nyonso bamona ka bataka biloko ebele na balabala mona ngo lokola banani. To balingaka balinga yo. Me bayebaka te ozalaka nani. Moto nyonso abakisaka biloko ebele na nzoto akomaka lokola tiel. Biloko mis otia motiawa. Moyo tala batu malamu na sute. Okomota lokola muntu atali neti. Alléluia. Est-ce que ensemble bayaki lelo awa? Alléluia. Okoya kokanga banzela na yo pamba à cause ya bisala sala. Yaya. Otia maquillage makasi, otia te. Nzungu na nini? Na kifini kona yango. Nzamba sa bongisela yo moto. O mata okita yora un jour ba omona yo. Ya pona maquillage te. Kamata mbongo na yo soma mwa savon, soma mafuta pakola. Ata mwa rabote moko sana ngo ata moko mibale koki wana. Mwa poudre mwa nini mwa tile ya muke sili wana. Esili otio mwa maquillage muke, mais mwa mingi na naturel. C'est ça une femme. Surtout que maquillage belé c'est cosa complexé. C'est quoi complexé? C'est quoi complexé? Bon tout le voisin. Obanga nani kasi? Obanga. Namboni mwana nanga Patricia dimanche ati biloko. Nabe qui t'a dit ça? To gangela kai na koti mbangu na ndako. Patricia mi les histoires bi atango la nanga te sorti biloko na kele église na. Bonga na ke église reta na tango tale longi na yi. Merci ma sœur. Eza na ngolo ko pamba. Batu bayebi oza mwana Rome. Bayebi nga na éducation, les gens viennent te marier. Ko banga na hotel. Ata mukolo mususu eloko noira ni mona ntoke no pamba eza na ngolo hotel. Nzamba yebi yo. Osoyoka sango ke nzambe balobi ke verset plus moko bato bala kezaka bato batya maquillage makasi. Soki muntu ataka maquillage makasi eza muntu aza complexé. Azomona lokola akoka te. Il faut bâtir pour. Mais ngana yebi ke yo sokoka yo banga mutu te. Alléluia. Moto moko makiyaki abimi bondumba na bokilo na ye. Tamara se maquillé abimi bondumba na bokilo na ye. Biloko nyonso tina na munanzoto eleki milai. Biloko nyonso tina nzoto eleki milai. Manzaka milai kuna. Biloko miso kuna. Manzaka makolo kuna.
kasi latia pe musu ya milaya emona lokoza kama kongati etela malokoza makonga po biloko nyonso tieza ya nini ya milaya ale bakisa pe yawe koma lokola makonga obakisi pe kotuna sime koma lokola ba bassin ozo bakisa kaka ba poudre bongo sima obakisa te wana lobi osala na bakisa nakomela yo libabe na yo soka omeli nyonso evanda na wapi na matamu alléluia nalingi botikala naturel. Moi je suis votre père, je veux que vous puissiez rester naturel. Cause na somo ya motote. Moi maquillage et mouke, mais mingi naturel. Il faut to yeba yo zanani. Pembete, mwindu te, couleur nini. Soka continue ndako alongoli maquillage nyonso tali boyebi, oh nani oyo. Et puis pour nyonso longa fo sokola kati na mai. Biloko ebele nini biloko nini uta wapi yabisa voisin nde kwa Tamar keba okobimana nani na bokilo na yabisa voisin est-ce que tu peux mololo pour la gloire du Seigneur. Bien-aimé, nous sommes dans une école pendant 35 jours tu dois apprendre beaucoup de choses nalingi après école tango sobima bamona yo autrement nalingi kolo tango so mata bamona yo autrement eza eteyelo oyo kobakisa bino mayele eza ka délivrance te mais esaleli tango outa qui a bloqué ma vie okomi amasika. Alléluia. Nazoloba bongo mpona s'adresser na yo te nayoka soni koloba na yo mais nana courage ya koloba awa mpona bi awa moto okanga ngai awa aza te. Daddy vanda na yo vanda na yo oh daddy vanda na yo tobeteli Yesu masia maboko asamba omoni ba faire ebele bazawa baluka mabala ba faire ebele awo mais so ba otala yo ba obanga ebele mona ba frère ne baza awa misto bango etala tala kabo mais sens na yo basala ni ba comprendre ngo te ngana yambaka bango na biro wana frère papa na sana mbara de choix ngape mona bakelinga oyo pe ezate nazwa kama boko nzamba pesa yo choix malamu oyo ko saloma bete mais lela yeko songa awa atala maquillage na maquillage awo yeba yo ndengeni akoyeba yo ndengeni base belé bana nangai ebele bakomi na posa ko bala Maman a fait la vente boy a oluka okende wapi. Pour ça beta mabako 4 fois ya turu azolinga so sala erreur. Azotala yo mais azoyeba identité na obiente. Bandaka lobby le roya. Tomo na naturel. Litoyi bako tia yo o témoigner biso jeudi. Pone ba oganga wa na oyeba te banani ba oganga banani ba oganga te. Na bata maquillage pe bakotika na kata lolongi wana. Eh daddy Mikolo l'église so monika mundatie maquillage mingi yebisa ye tika molimo ya Tamar nokite oya kosani ebimana bokilo po bokilo lela lingaki alobaki na olinga mwasi abi bokilo alobaki bongote abi na olinga ine prostituée alobi teke na olinga mwasi alobi na olinga ine prostituée na olinga mwasi andumba wana un deuxième révélation Tamar azala prostituée mais atieba maquillage et commissie na qualité ya nani ya prostituée pour quoi isa moto donc bokilo bi na olinga mwasi te mais il faut na linga nini une prostituée et puis de deux Tamar azalaka prostituée mais pour comme prostituée a se maquiller makasi
Soko maquillé ma casse, tu deviens qui? Une prostituée. On a combien de philosophie ni Clément? Syllogisme. Et là, c'est pas là-bas qu'on s'en a. Syllogisme. Il y a des choses plus simples. Plus simple. Et puis il y a Bimina. Avant Bimana et moi, c'est le dit, on repère Sanganini. Pour prostituer, nous s'appelle Azalakanini. Azalaka contre-valeur. Donc, ce qu'on a la vie, on a l'alliance qui un jour. L'icône a 10 000 francs, babimina yo. L'icône a 5 000 francs, babimina yo. L'icône a $10, babimina yo. L'icône a menche, babimina yo. L'icône a papa, babimina yo. Tu deviens une prostituée. Et puis, bana musu ya basi bazalaka lokola ba prostituée, ou bazaba envoyer à prostitution. Ana mobali, mais à tout moment, à koluka pesa nzo pas mobali, il faut mbala sani. A pesa yeloko. Soko moni ona mwana mwasi modèle wana saka zaka ndumba boya yi. Ozobe kana ya bozo be bana peko kama menshi nanga osa yeloko te donc yo oza wana à tout moment il faut nini échange. Frère, ndumba nzamba yebisa yo yena révélation kala lolinga ko sala. Comprendre que a mwasi mabe. Comment mwasi abimisaka ko senga eloko kana moment oyo ke ko bisisa ngalo la fo salama. Nambaka mususu olobelo côté mais ce point wana et bon chip wana lobaki ya jino to soki wapi donc tikanga yoza ya ngate kene ko vana wapi na boulevard pour basio basala ka échange bongo basaka na boulevard moi sur aza ya ko vanda basala ka na ba échange te yana basi musupe na ndaka mabala akiti na se ola na se mobali likolo po azonga likolo fu mobala no sombele biloko wana matili koloseko obala ndumba oyeba ate aswa caché à moi ça libala kapo ina ndako libala mais en principe akadi ndumba. Qu'est-ce qui fait c'est que moi ça qui te na se poisson ga likolo fu lipute bima soka kiti na se poisson ga likolo fu chenette ange bima soka lali na se poisson ga likolo fu sapato bima automatiquement comme on est susu oya salakate asa comme on est kanani tama. Ce qui pour moni moite ba kutoye bo katika ka tams mikolo même na balabala so moni bango yeba ke baza banani monta koyeba yango ka muntu ayekia bloqué bave boso benga e tams ya kansa ke opese koma lokumu akansa ko kumisa yake a danger ay tams ngeni ya batika yo o bengi e fiye ngeni. Alléluia. Abi pona ndima. Abi na kopesa yo kasi ngombe. Mais ngombe mboza bi na kopesa okopesa nga pesa ngelo ko lakisa kopesa ngombe. Pesa ngelo ko yoko lakisa kopesa ngombe. Abi na kopesa yo. Abi swa. Atikeliye. Abi eloko ko nyabi pesa nga cordon na yo. Pesa nga cachet na yo. Pesanga bateau na yo zo tambola nango na tikala nango po yeba ke to sala alliance na yo o sangombo sa nini o tindela ngai oli asubima na mwasi na période mabe kaka le babimina epa mwasi azuisemi yake ko bokola banyama na aye ko songa et puis akomi na mboka na ebibe lobi azingombe apese pa musala na kinayi abi obi mwasi ndumo na bimani na kata sama mukolo wana abi na ebiye abi sangombe ke no pesa ye so ko pese retire ngai nini cordon na ngai oto sala alliance na retire nga cordon retire nga nini caché na ngai retire nga lo nini bateau na ngai. Alléluia. Na yebisaki yo na vie le na teyaki mateya ya destinée na bi eloko eza mabe na vie. Si tu as passé quelque part il ne faut pas laisser de mauvaises traces. Soko tiki ba trace mabe yeba ke envie na vie osani ya okanga yo. Joseph mwana mobali ya douté ya paresse ya bolembu abimi akeika si elamba sai etikala akota nango wapi akota wapi kasho
le biloko etikali mwasi azwisemi le moninga na yaki na ngombe ake kokoma kuna aluka mwasi oyo bapesaka biloko wana aluka mwasi mwasi ate aluka mwasi ate aluka mwasi ate prostitue asalalaki azolonga salini asokola su makia salini alongola su fola salini abwaki kuna azongi Tamar ya normal tia azongi para yabi Juda namoni na ngai mwa sango te abi ame prostitue abi na tuni na mboka nyonso abi prostitue azalaka awa na mboka na abi awa na mboka yo prostitue. La Bible dit comme ça, je n'ai pas lu ça. Si tu descends en bas, tu vas lire, tu vas voir. Awa na mboka yo prostitue azalaka te. Miss Teli. Regardez le konini tina. Caché, cordon, et puis bâton. Mokolo moko Juda avandi. Alors qu'il s'en va lobi, babi 3 mois après, Zemi ya Tamar et monani. Sangoki ba Juda bi, bokilo na yo. Oyo era kufaki opesaki ona kufaki oza ko selisa pesa enani. Shela akomi na Zemi. Juda bi Nzamba la batuweza ba chance. Shela biki. Tozo kitela ngana pede Shela. Pota manga kena Shela inceste nzamba ngaboma ye. Lokola zuzembi nazio kaza ko bimelaka wana. Akangisi batamboka bito kene to boma ye na nini. Tola ide ye na mabanga akufa mbala mopo Shela sala nini. Shela bika. Bakei bakelo luka Tamar. Avama boma Tamar na mabanga. Tamar bi mama tavama boma mutu fo sala nini. Boyoka ye. Boyoka ye. Avamo bomangai boyoka ngai. Batu nyonso mboka baye bafandi. Juda ye afandi. Tamara bi okoyoka nga na koloba te. Na kotuna ka bino mituna misato kaka. Akena ndako kwa bibisi. Aye nango. Azi cordon. Atuni oyo ya nani e? Mboka mwekomi kotala. Jidanien ake azui bâton abimi oyo ya nani e mboka mania tie ake osolo hoditi kalaki caché oyo ya nani e. La Bible dit l'alliance a bloqué Juda. Kao moto yo biloko oyo eza maboko na ngai yende kolonani Colossiens. Yaya, na tei ba alliance pour natali sa oke. Alliance ce que salami. E ko kanga yo partout yo okende. Tala li babe Blaise, li babe ya Abraham. Ba défaut ya salaka. Mutu makasi menzamba honoré. Mais malédiction à Jacob. Tala côté sokene. Bibota bota ya Jacob. Abota bana na mwana musala. Abala ya yana leki. Na kadi inceste. Tala libabe ya ke bano ya boti. Bakomo bota na basi ya nani. Ya bana na bango. Et c'est l'église de ça. J'ai pris le texte pour l'alliance. Il y a alliance et kangaka. Et puis plus grave, alliance kangiye mais yake ko sala solo konini alliance. Et puis so ketina se mione botaka bana mibale. Et puis bano ba bota miwana bake ko bota bana. Bango nyonso ba kangami na mobeko ya alliance ya bana na ni Clément, bana nani? Bana Jacob, bana Abraham. Comment ils ont koluka délivrance lelo na lelo yoso bimaka na nganga. Alliance elandaka. Frère wana ki magicien, aza occultiste, yo bimana ye. Comment
bazobota ozoyeba ke ekosukelaka bango ndenge nini lelo ekoma nango lokolo ke poto oana poto. Moi je sais que le message que je prêche ezokende ti poto parce que ezokota na YouTube ezokende ti kozobata poto ebele ya bato mosusu bavanda na poto lelo bamakambo etambolaka te ana poto akenda kala aumela mais à cause ya baliance bakoko basala mama papa basala ti lelo akende kose retrouve kuna babota ye na papa oyo mama tanga bota papa na ye anabotaka bana mibali te akenda kozwa ye wapi na ndako ya nganga lelo abota moto wana akenda poto osakuna ozaka na vie ya bamari de nuit olala kolamuka kozala mobali makosutuka mobali abimi na yo te me na ntongo nzoto nyonso ebebi à cause ya baliance alliance yaka te mpo na mari de nuit ekoki kobloke vie ya moto mobimba bino kasakile kokende poto eza kobonga poto ya lola te biso nyonso tona posa okende poto mais ya lola te ce qui est important na vie ya moto fo azala délivrer biso sambelaka na remedi sali abiso na biso bata nzambe malamu makambo na oteya ya makambo ya remedi sali te ya makambo ya katoliki te eza makambo ya nzambe malamu te eza makambo ya bima te eza makambo ya famille soki famille ekangami fo luka nzambe soki makambo ezotambola te fo luka nzambe place osi ezoteyama te bima frère ofile mezo ozowumela wana age mpe esala nini ezowumela okasi bato nyonso balobaki nzambe akosala nzambe asala bamisi lelo ba 80 ya betala bango nzambe mpe asala te nazoyebisa mama moko azawa soki osalaka misala ya malamu te obi oyebaki ke bandako kotaki ezalaki ya bie te kofe souffrir bana te aparti ya lobi na priere kotokawa mama yaka na bana tobondela totia bango maboko kobandaka lobi mercredi nakomotiaka maboko priere esili maboko makambo bakode asu te nakotia maboko likolo ya moto nyonso surtout jeudi eyaka pata tiekanga kiti na pembeni tianga bato na se awa nzambe fakangola yo yo botamaka mpo nyokwama te juda akebima na bokilo akoza balien lien wana ebandi wana te mpo ndima ngai tanga juda akamwana nani esi jacob aki na droit bota ye epi abota ye na nani tala kote yake epi kuna ake kobota baperete akesala basunguluke osala kate église awa osobima na grand frère na bino lena ote awa osoloba na bimaki na ye wana kutu na kena na 14 ans sala moko zisanga lobi papa na nga azobima na ngai azotiaka misapi aotiaka misapi aotiaka misapi abani kotiaka na misapi bana na 7 ans azobisanga ke na obatela yo na oprotéger yo papa na ye na obatela yo ya makambo na biro wana na obatela yo na oprotéger yo na obatela yo or abandi kofongolaka ye malembe lera komi na âge ya 12 ans makinuma David makinuma David na 12 ans makinuma David lera pusani moke ya komi na âge ya pibete na 14 ans bakomo longola baze papa yebisa voisin somo yebalene yebisa ya voisin yebalene ya cimetière yaka ndenge moko na 7 ans. À quoi c'est je vais vous dire ça publiquement parce que les responsables sont là maboko yako tika témoignage ndeko na ngai yako tika témoignage je dis automatique témoignage bandi yako tika témoignage na yo ngana obondela lelo pona makambo témoignage muntu azana na témoignage te lobi mercredi nzamba opesa témoignage tiko koma jeudi na tongo nzamba opesa yo muntu na témoignage yo kisa satana soni pona yambi bata misala awa na sali musala papa na bandi musala surtout bato baki musala ba ya soute papa na bandi musala nde na zawa
vendredi na dimanche ta ya sauter nana besoin na bango mukola jeudi ba kima musala wana baya ko yebisa bato ake nzamba pesika musala na ki a bloquer ma vie ponga na sina yambi catégorie yako tikela nga témoignage ao bala na selile na bino bozala bato a témoignage kuna ki bala na selile na bino baya ko tika ba témoignage mukolo wana ba kima musala baya ko tika témoignage a dimanche te ya jeudi asali ba système na ba 7 ans pour panza kai maleme parce que ceux qui a sali yango te na âge à 12 ans za mobulu tina 12 ans encore tu facilement na ba 14 ans bazeme comme okeni tata na yi yo so mona ka ke lokolo botina yete ya problème te be fait que azo bimana yo abimina yo ti bokomo longola bazemi le yo na ye bokomi muntu moko o muntu akomona bolumbo tata na yete c'est une malédiction que ne musika tina bana yo robota il faut les canaux de délivrance voilà tout ce qui se passe tani mokile tambola alliance abondoki wana yo kasa alliance yani eza contact accord ya batumi bale pona likambo songolo na tikelo biloko nanga na kotindolo nyama baye kotikele nyama mwasi yango azate mukolo baye koyoka mwasi yango na zemi to bomaye abimisi biloko to yoka naka na ye mukolo bimaka na ngai baye ko tuna mwasi na suka so tangi bilo bipona nini po alobaki na ngai ke bana mi bale ba kofi akopesa nganani shela ngwasi akoli pa pesa ngai yete to yoka naka na ye ya soki tata na yo ayoka naka na monde à ténèbres pona likamo moko boye même akufi lelo ya Tatiana l'alliance reste tata na yo alingaka mama na yo epa ya nganga akendaki epa ya nganga luki mwasi ti aresiri yete ba système okotaka banda kwa nganga akepa nganga nde akezwa mama na yo epi abota bino nyonso bozaboyi alingaka mama na ona ndako nganga akeko so mama na ona ndako nganga resiri oso comprendre que eloko ekuta nsi na bango bolingo eza bolingo normal te mais eza parler par esprit donc ningo zana bozaba na molimo soto bondeli pona bino bien bokoko mabata pe bolimo parce que batata kala na ba génération yo a commencé à lingi petit momi trop petit momi zo lingate ake simba bisimba simba là pe ke simba mazala ay pas fasuye et puis moi sur anyokola yo suko na ngoza la kani faut beta ebo tout parce que anyokola yo problème ngai konyokola problème te ko beta bol problème kasi boko bota nani e pour le ko entre bino et ça mourte. C'est le diable qui est entre vous deux. Oh yakobima wana komo na inani. C'est Lucifer. Ya mungu na bana musota la papa maman normal mais makambo na sala o mitro wa mona na bango penza. Problème était me bazwa ye wapi. Alliance ezala ngo loko te, ezaka accord. Ezaka accord. Ngana yoto tika na te ataba paraba lobi a petit tika yo le mona ko boxa ngai loko te nga to bito mena makila to mela l'amour est aveugle wa papa bana na ngai papa bana na yango na ajibino bosawana ata diplôme ta na ngote avenir ku tezate babolingwa salite ya solo ya ko pola et puis ndebo oloba maloba wana bionso mi bale bosaka na kaleso moko 4 jours bosokola ngote oyibina ko sokola sous-vêtement te ningo sawana oko sana ngo ini semaine sokolate ale boke kata wakati pota ke ozima kila omeli opération ameli yo non na qualité à qualité à soli ya salité ozo mena makila lero lo bosokola qualité te okomati wapi l'amour est aveugle na 16 ans l'amour est aveugle na 14 ans l'amour est aveugle na 18 ans qualité na mo ko sokola fois tini kayo ebiti qualité ko bebela sokola te na wasakola mais okemela bakila même matina bolingo kuto yebi yango te. Yo selango lokola maseki na 16 ans, na 17 ans, na 18 ans, o selango lokola je, eko kanga yo teti na 30 ans, eko kanga yo teti na 35 ans, oko kelela, oko misigo etula ya quartier. Pona nini? Ata mibali balingi yo, bako tika yo, parce que o mela makila ya moto asa kufa. Fala ngo voyager akomane na Bakongo, kuna Bakongo asa accident kufa. Yo tu vrai tout le moi. Pourquoi? Parce que tu avais fait l'alliance avec un garçon dans le moment où tu ne comprenais rien. Le côté qu'on soit capable de décision à pata kunyate. To lingana to sukana na bolingo. Baja makilate bisa voisin. Baja makilate.
Oso kebe na makila na monto tata na mangaza monto ndoki. Mais adon bimelo na bututi. Et on a vu na kangama. C'est monto mako pesanga amen. Et c'est la libanda boso kanga boko pesanga amen fima na libanda kuna. Et c'est na koyo ka mololo libanda s'il vous plaît so toza ensemble na bino. Yebisa voisin. Oso boyo beta mololo singa na tina ko mela makila na libanda. Na tina ko mela makila. Oso boyo pesanga mololo ngam na tina ko sala baliance wana. Tata bokilo abimina bokilo. Na loba kilo bia na rote abino tata bokilo abina bokilo. Na ba je zangatina. E kangi famille mobimba. Makambo ko lelo nzamba fongola yo ba porte. Makambo ko lekana a e kata bali ansuana. Même mayo na soko sopi na mutu na yo e longo ba makilo abino mo belaka na vie. Singa ya prière na ngai e kota na vie na yo peut changer. Est-ce que mutu mako pesanga amen. Tout la voisin et l'autre nous sala mabe makasi na vie. Alien. Tata kufi bazu biloko famille batikeli. Bana tuni papa les eloni. Oh c'est la protection. Et ça monta protéger ka Yesu. Bike ko protéger ka te. Babiloko protéger ka te. C'est Jésus qui protège. Dans son bas fort, c'est qui? C'est Jésus. Alléluia. Alléluia. Tout le voisin, au sal alliance nanani. Lelo komi bi bota bota. O sala alliance na nani? Lelo komi bi bala bala. Nanda ko libala ko umela te. Ya, même makama célibat oloba a. Soki komi na balien. Est-ce que makama tala? Bien aimé, même makama célibat e pekisa muta ko tanda ko libala te. O kota na yo. O kota na yo. Batumi ba définir célibat ma be makasi na Kinshasa. Famille moko ba bala ka te. Ce n'est pas ça le célibat. Le véritable célibat, tu peux te marier. Bakoko bala yo, batiro pe alliance, au côté penda kwa libala. Après quelques années au saini, ozongi. Qui parte? Ozongi. Célibat na soma potote. Célibat na soma to beta loterie. Je ne suis pas contre l'Europe. Mboko sama be il faut que l'Europe na za d'accord. Mais célibat ko bang Europe na ote. Basa kuna ezo beta bango pe. Soko za mwana le kana délivrance même en Europe ko bonga. Oko évoluer. Célibé na tina elongité. Bazala kitoko ebele ba kola bongo célibé lata bango bebisa bango. Avec souci ya kozanga libala souci boto no tsaki nango bani ko sala nini? E bani ko sila. Soko mwana zo simba te loba mama famille etambola te pona nini? O sala alliance na nani? Obimana ya papa te peut-être. Lokola ndeko moko bisinga lobi na yebi tata na ngai te. Maman nanga la kisanga batata 4. Et puis 4e na suka avant kufa maman wana ki yanga abinanga wana pesa ki yote. Alakisa tata o le bato baganga bi ezaki yete. Alakisinga tata o baga etia lo ezaki yete. Alakisinga tata o ti batata ngompe na sima bino alakisa ka lokota bolingo na yeto ndima ka lokola mwana. Pe batata ngompe bango ba boya. Ti nzabe kola akenda na sema mbele. Ce que yo kundula ibe mama ya ko bima po ya ko luka vérité, il faut que ta mozindo. Bible lobi na ko songi sala bino bambula même ma banki basala kinini, bali akapona bino. Ala ki santa tate. Et puis batata nyoso alekani wana pe ali bango mbongo, aleli bango mbongo. Après tout baza batata na yite. Donc na kati na ye il a eu de semences différentes. Semences à moto mosusu mais grandissement croissance na bato mosusu de façon normale mais ça anormal. Dieu condamne ça. Monto ça la calcul ya ba tranche d'âge to kufa kana ba âge bo ça li calcul ba tunyo so ba kufa kana niveau âge wa. Monto le kango azate. Si on a quatre familles na ba tunyo so tu vas na ba catégorie na ba oseka seka ba samela bien te. Yo kasi ba kala 60 ans. Po ba ko longola ba banga yo po yo za intercession cité de la gloire.
Babangote, bakobanga yo so na vie ya mabondeli oleka na délivrance. Eza ko na vie ya mabondeli te c'est singawana o ebombaka batu na âge 50 à 60 ans. Yo sala nini? Okata yango. Soki okozwa sima batu mosusu mengai okosima ngai te. Bakokoli ya batu 15 na famille bakomi na yo basuki. Babi awa mo to simbe ate. Ba délivrance mosusu lukango ya famille momone leki kilo ta famille sani. Tika bango. Luka délivrance yo bon. Ngatango na betelaki bandeko nanga liso na bi mama lobi papa na biso ataka mobali na ete mobali na yene aka grand frère na ye. Yaya nanga babisi nga bike mama komi mukolo akosa yo. Nene kolanda makamto bondela na kola makona source c'était la vérité. Quel niveau inceste? Tobi mana yango. Le ba osala ngana lukinzambe. Ngana lukinzambe. Ngana lukinzambe. Merlin. Mama na biso, mama ya bota biso. Mama ya bota biso, wa bota biso, wa bandi ko bota biso bandana René, Colette, Oli, Ratine, Jonathan, Do, Romain, Laurentine, banda wana. 8 à part Théodore na Léontine. Biso tout otikali wana. Abota biso na mobali oyo aza leki ya mobali na ye. Hein? Nazo bisa mwana nga mwasi azao. La grande sœur à Jonathan. Et wana. Siko bima na famille wana. Bima. Quel niveau inceste? Je n'ai pas découvert yango. Na kamata ba blague na vie de Pierre na longola. Na besoin famille. Quel niveau de pauvreté? Une famille très pauvre. Bato abima difficilement toi mayele aux apporte te. Ba descendre bino ko mo souffrir ko ba descendre. Ba descendre ba ko mo souffrir parce que to utawana. Ngana bima na kata ba kasaka na kata. Na cha vie na nganje na se sacrifier. Na bima. Bima. Na comment une personne à part. C'est pourquoi elle te prêche. Maintenant ensemble tu le dis amen. Est-ce que mon tour le dit amen? Nani papa na ya somba le pango te na vie ti akufa. Nani papa na ya somba le pango te ti akufa. A papa na ya somba le pango te ti akufa. Tomba le boko. Pour que son idée. Loko langa somba na mboka na kisasa somba te. C'est papa Luc. Alléluia. Qui dit ça? Nani na vie alingaka un jour abota bana tina bana musuna poto. Mama trésor luka makambo. Yote. Bana musuba ke na poto. Mama botu na dadi ya okabo zani na bano ya mike yeba bota ati na bana wapi na poto. Alléluia. Ozana poso ti na bana poto tomo loboka mobali likolo. Zamba lola bato nyonso batie maboko likolo. Europe eza kitoko koleka biso. États-Unis eza kitoko koleka biso. Ngai pasteur Romain apesi bango epakolami. Na lobi yango lelo toza le 14 août 2018. Na mabota na bango bakoza na bana na étranger na mboka mindele et puis bana na bakosala mbongo. Et puis ki mukolo na bango et que suke na bango kuna bisika moko na bana na bango. Malobo lelata nzoto na yo. Atako balia famille ezalaki ba famille ezali ekweya. Elata yo onode.